Yaka osabonner na Aime la Grâce TV, c'est non stress. Finalement, mon nini oza na kati wana baobundela entre bango mibale. Héritier azalaka na problème neti azalaka mpe motema mabe te, ape na ta na ye te. Ye moto apesi ye akoma Fabrigas. Komona ye ntango ayaki ezalaka Fabrice Énergie. Héritier ntango asali biso mona poto, alobi te, mwana mai oyo na namoi Fabrice ndenge lokola bapeti ya mike na change kaka po Fabrice ezali lokola baza po bango bayaka bapeti ya Kakol, bazalaka na ndako ya Kakol na Linda. Kakol, Linda azalaka Linda Énergie, bango to bakoma baénergie. Oh, famille, famille énergie. Ezokende bien te. Napesi ekoma joueur mo azala na Arsenal, Fabrigas. Yango mpe lelo esali ye ngai nazwi komba na Fabrigas, babenga so Fabrigas te, bobengaki Fabrice Énergie. Nde bazalaka bapeti ya Kakol na ndako ya Linda. Yo ozongisa esusu kuna? Nazongisa kuna, nazwi kombo na biso oyo Fabrigas akoma yango. Soki akomi yango même na fiche te, toporte plainte. Awa babi mama ni mama, hein, Merveille ya Mado, soi disant aza na zemi ya Goga. Te, impossible na boya yango. Wata kotia ezemi. Mpo babezi wana nayebi te soki olandi yango, eningisi internet makasi. Eya zemi ye moko meva, aza mwana mwasi, biso toyeba kotata mwana aloba zemi ya Goga te. Alalaka mpe na Goga te, awalala na Goga nde ye avandaka mpona azalaka lokese na bango. Bakutanaka te. Bakutana wapi? Na miti okoka azalaka poto trop, poto trop, avant na kini ndeso bakutana te. Basoki meva ya Mado wana, ye moko ayebi moto atie zemi na ye, ayebi, ayebi. Donc alukela ye tata Goga te. Mpo na ndimi te Goga botala lisusu Kofi mobali nanga apesa ye. Non, eza makambo ya jot. A mobali, mobali kitoko mpe excellence, excellence esa peni nakomona deuxième femme. Esa mpe lo te ya solo. Nakomona mpe deuxième femme akofi. Ebo papa bana otya ye wapi? Toyibi kaka tia mokili. Eloko na koloba, biso basi basala biso mpo tozoka ntango badebrisaka biso, tozokaka mpo lobi tokelengi. Mpo na moni alinga expliquer biso mamosala amour kosa aleki biso zawadi, mwasi mabe, alolengi mabe, aya kitoko te. Ntanga babenga ngai leloka mobali, me naleki na kitoko, menga na vrai chéri. Mais zawadi akoka nanga te. Alonga no bameso atiela motu wana plate, alalala tala pena elenga zawadi pena bien. Zali lokola nga boye natala amona mabe ezalaka te. Ata bosala moninga mokolo boye, oloba makambo kaka mona 13 ans wana, bana baka 13 ans, baka 14 ans, bamine tosali trois fois mokolo. Aleki 50 ans na ndenge nsima. Mais faut basala nsima mpo azoka mpo olobi ekotaka be mpo okelengi teke bato kuna sekiseke wana ozokese te. Ye azofinga biso orchestre moke, ye amemi 8 personnes. Ya bato asali te. Ya bato asali te, surtout kombo ozopeka kanda. Mama Fabrication yo okosaka na Wata te, n'importe quoi. Wata okesa sali te, Wata Héritier Wata, mais c'est le chanteur oyo aleki yo ti okotikaka musique ozalaka na nsima. Wata, Wata aza ya Nzambe. Tala na liboso ya lopango Wata, bato nde batonda apres bakozwa betidia, bato ya matanga, mwasi aboti, moto akufi boye, bato bayaka, bandika azoyede bato tu chaque jour. Wata azoyede, Nzambe akopambolaka Wata. Lokola yo oza motema mabe, Fabrigas oa motema likundu, olingi bozwa babi sepa na bozwa moninga, Nzambe apambola ye. Et puis concurrent na ye ezalaka bato mibale ya ye Fabrigas, bato bakwesi orchestre na ye eza Wata te. Kolandaka Wata. Nakwesi orchestre na ye? Moto ya liboso Ibrator, moto ya mibale bina file. Mais kolongwa Ibrator, orchestre na esalaki boye ya bina file mpena bwa me bango mesila wana ti bano ba bilongo kwa bayake babina kitoko te makasi makasi. Babina calme, balise babina calme, babina calme po badanse bino loka barobo tani bafifi balobi na bazina. Douce akomi badanse babina lokola mibali. Wana na mama ni mama. Badanse nayebi kutu bango te. Le grand plaisir est pour nous de partager la joie à travers toutes les personnes qui nous suivent sur M La Grâce TV. Hein, place au balanda biso topesa bino toujours bambote, hein. Merci na attention particulière au bopesa biso na M La Grâce TV. Là, je dis merci na mon sponsor officiel ya chaîne na biso, hein. So bozo mona kaka tozo continuer ko défiler na bato à bien, donc on se grâce ya Zé Hazard ya bapoma, le cœur de sa femme, le maître boss ye oyo azalaka apesi oyo likofi te donne 1000 $ va te faire soigner. Est ce que ondima likofi to ondima? 1000 $. Donc aza pe maître lisusu, donc en direct de Canada, hein, je te salue, gros bisous à toi. Là, je vois directement mon papa, papa Philippe Makanga, juif noir na kati ya Brésil. Gros bisous na yo, mon papa. Toza toujours wana parce que lelo babi eza épisode ya sika, épisode esengo, hein. D'autre part, donc bo préparer déjà bapandi, bo préparer bakanda parce que bozwa ba humeur ya ndenge nyonso. Toza na Kisi Njora, babi Goga aza na mboka biso mpe news ekolekela biso bongo te lokola toza na Kisi Njora na plateau na biso. Avant toutefois nakota ye, napesi merci na Rosi Rossignol Osembe Omatoko, babi le cameraman na solo, mobali ya kitoko ya pembe, motema pembe, nyonso ya pembe. Toza awa na kati ya plateau na biso mpo tolobela mingimingi banews oyo ezoleka na kati ya team, la team Wata, et puis na banews mosusu oyo toyebi deja na ngambu ya Congo, hein. Babi, avant na flash yango, nakota na invité na nga po tosolola vraiment. Ye Njoa, boa tarde. Ouais, boa tarde. Boni? Muito obrigada. Merci. Babi, obandi biso dela, muito obrigada. Merci beaucoup, naza malamu. Mais lelo amawa boye, qu'est-ce qui Ke nga na mawa te. Nga na matanga tia na mona. Nga na yebisa yango te. Nga na monsieur le chanteur. Napesi no boa tarde na bato to balingaka ngai. Naye awa na mboka epa grand frère na ngai aza awa, Moussa Mbaki, babengaki président Moussa. Moussa Mbaki, le musulman ya mayele. Musulman ozo intelligent. Naa na esengo amona bango nde baolanda nga sikoyo. Nazala so nakomi awa, fo namona président Moussa parce que oyo asala na famille na nga. Donc ye mpena na akoma mpana na famille, akoma grand frère. Koya na ebembe ya depuis ya babe akufa 2014, tika soki koya Lwanda te, place ya nanga akufaki, koya na ekondima, koya na ebembe, boza famille te, ndeko te, tokutana kaka na mokili. Yango nayebisa bato, fo ozala kaka respect na mokili, il faut bakotambola bien. Nde tokutana na mokili, toya na soka famille, nde toya nobe grâce, toza famille, toza famille. Nasengi président Moussa Mbaki merci. Nabika otalanga na mosika na oyo asala mpo na famille na nga, et puis nasala na oyo bato balingaka Babia. Koya na ebema Babia ntina Kinshasa esala biso bien moko na famille. Akunda Babia kitoko, apesa mbongo boye, alia mbongo te, kataka bamusulman baliaka mbongo ya motu te. Apesa oyo etikaki ya famille, avasa biso, apesa biso. Vraiment, Nzambe abatela ye, Nzambe aprotege ye na bana na ye, bakende liboso, bolamu ne ezonga mingi. Mpe eganga liso. Vraiment, le président, babi président Moussa Mbaki, voilà, Moussa Mbaki, donc ba coup de chapeau, coup de chapeau vraiment. Bazala so ebele te. Lelo quand même kotia matambe na mboka oyo grand frère na yo, ndeko na yo akufaki, esalo na nde nini? Est ce que epesaki yo nano mawa te kokɔta na mabele yango, place ndeko no akufaki? Lelo ozongi lisusu, esali yo na nde nini? Elingi esalanga mawa makasi oyo bakundaki lokola baprésident Moussa basala to akundama na Kinshasa. Yango naza l'aise quoi. Po soki azalaki a nanga aza l'aise te, nanga aza l'aise te. Nasengi kaka bango nyonso merci. Donc toya nga na esengo. Oye esengo. Mpe ya son âme, grand frère apema na kimia. Donc naye nasepela, bato basepela na musique ya Wata. Et puis naosenga monsieur chanteur merci, Héritier Watanabe, oyo azosala ngai, nalembi bavion na biso, bavion. Donc Wata bavion, Wata bavion, Wata bavion, toyela team Wata mobimba, toye 64. Au complet, vraiment. Na poto tokende 34 et 32 personnes. Ah, bakisi su 32 mosusu, toye 64 personnes. Oyo atikali kaka na kati ya ndako awata kaka mwa nani nani, sentinelle na ye. Ah ben, donc na bacuisinier bango nyonso baye. Bane baolambela. Baolambela ye. Toye 64 personnes. Wow, vraiment félicitations. Délégation. Na Goga. Ya Goga, ya Tembe. Félicitations na ye vraiment. Na batope baye elekela ngai o cameraman oyo osaka boye, oyo osaka boye, mutu tout, parce que tozolivre des concerts ya mosala ya makasi. Oui, mais double. Tobeta double Atlantique oyo tokobeta le premier, eya no somo mpo babillet d'un niveau, babillet le premier déjà esili, ya le tour ezokende kosila. Yango wana, donc bato bayaka déjà, tosepela na musique ya la team. Mais chaleur, chaleur oyo bana Lwanda bapesi bino, parce que mokolo yango babi vraiment aéroport tout ezalaki ya kobukana. Grâce natuni bato mokili, me baprésident Luc bazokamwa, bakristimi Nzombo, mpo na bana bazombo. Ah oui. Ngai naza Makila bazombo. Nga mpe nakoma partie nda mangolese nde naye boye, naye na mboka babokilo, mboka batata mwasa mobali na ngai, bandeko nde bazali, bapetits yango nalanda azali awa. Donc nga mpe naza mozongo. Donc bandeko na biso. Eloko na oloba, oyo bana Ngola basali eza kosalama sera bawera, sera Maison Mère makasi boye, ezaka suti koyamba musicien congolais oyeba. Na bahonneur ebele. Oyo eza mamono ezoba après ba 15 ans wata nazongisa mosu na 2022. Nga monaki aéroport somo. Makasi. Nga monaki aéroport, nga moko soki bambila bazwa ye ngai te, nabongisi bisu na nga moko. Malheureusement, voilà. Oyo ekoyi nga na koyamba nga, sentiment wana kwa mona ata awa ekoyi. Donc bon, nayebi ke na na Lwanda, nayebi ke na Lwanda, nayebi baprésident Musa baza. Ah oui, hein. Nayebi ke baprésident Musa baza na osombala ngai. Mais tokota quand même Musa Mbaki, président. Bana kitoko. Kitoko makasi, naluli bango fort. Bana. Baopesa posa. Canada, bapetits mosusu baa na kini wana te boti bana. Baopesa posa. Mais tokota quand même na actualité na biso, parce que eh, babi eh, bidilu, donc bidilu eza bapleurs quoi, babi bapleurs na ngambo ya Mayeso Fabo, mais nayebi te. Fabregas aza jaloux, a motema mabe. Fabregas alinga Héritier te. Atonga Héritier no epa nani, bina fila na ye, atonga ye ke nga nde naza awa na batutu touti maison, mais Héritier ana na mboko bakoka miziki ne te. Aosala nelo te, eloko otonga motu eza na grâce kutu ndenge aza na internet boye, chaîne baotala yango te. Nzoka etelemaka déjà. Nzoka eza mama. Miziki da baobeta da baoyo. Linga bozwa moninga, linga bozwa moninga, lobi Nzambe apambola yo. Fabregas de boye aza ano motema likundu. Donc atonga déjà wata, esimba te. Ta lelo Nzambe alakisa ye, ta lelo Héritier wata nayebisi ye, nga na oyebisa ye ti bazalaki na Maison Mère, Héritier alekaki ye. Ti baza lelo, Héritier aleki ye kaka. Tokende na musique. Ti yebisanga nde toza na Lwanda awa, ti na Kinshasa, musique ya Fabregas ebetaka su te. Banda tala kuna asalela ye ya mado. Non, mikolo magoga. Ata micro baladeur goga. Goga nde baretirade, ntango ebimi da mokili ndima babeme ebeta wili. Badede. Badede, banzembo tu ebeta. Yebisanga nzembo Fabregas nini azotonga Héritier kaka pamba. Kijalousie yango me musique nde ezomata te. Totio na musique soki na boîte même na Kinshasa, même na Ngola awa, oka banzembo tumi ange ezobeta partout. Totamboli, tobuka ba Istanbul wana, répétition pamba na jonga oyo azofinga oyo jonga baplace moko apamba pamba. Biso tokende nde répétition, mais jonga eza mpasa. Mais finalement, mo nini oyo eza na kati wana baobundela entre bango mibale? Héritier azalaka na problème neti azalaka mpe motema mabe te, ape na ta na ye te. Ye moto apesi ye akoma Fabregas. Komona ntango ayaki ezalaka Fabrice Énergie. Héritier ntango asali biso mona poto, alobi te mwana mai oyo na namoi Fabrice ndenge lokola bapetits ya mike na change kaka po Fabrice ezali lokola baza po bango bayaka bapetits ya Kakol, bazalaka na ndako ya Kakol na Linda. Kakol, Linda ezalaka Linda Énergie, bango to bakoa baénergie. Famille Énergie. Ezokende bien te. Napesi ekoma joueur mo azala na Arsenal, Fabregas. Yango mpe lelo esali ye ngai nazwi komba Fabregas, babenga so Fabregas te, bobengaki Fabrice Énergie. Nde bazalaka bapetits ya Kakol na ndako ya Linda. Nazongisa kuna, nazwi kombo na biso oyo Fabregas akomango. Soki akomi yango même na fiche te, toporte plainte po émission wana ezali. Soki akomi Fabregas kaka yango po Fabregas mosala ye oya eza normal. Okuta wata na Maison Mère, wata yamba yo, apesa bino bamicro, atia bino popa ya wera. Wata tika oza motema mabe te. Yoka histoire ya Maison Mère, yoka histoire ya Maison Mère bien, ozo comprendre. Fabregas motema likundu o bino ta badanseuse wana ya wata odio ebimi batutu bayoka badanseuse. Merci beaucoup grâce obakiseninga badanseuse so badanseuse asalite badanseuse no bano ba bilongo lokola bayake babina kitoko to makasi makasi, babina calme, balise babina calme, babina calme po badanse bino lokola barobots tene, bafifi balobi na bazina. Douce akosi badanse babina lokola mibali. Wana na mama ni mama. Badanse nayebi kutu bango. Moi, je dis merci. Et puis, il y a Sira Bakayamba de Balong, de longues jambes. Hein, moi, c'est à Tonda Babi, les cuisses bien chargées. Sira Bakayamba. Mi soit fier. Gros bisous. On a eu à partir Yakin, journaliste à Solo à Makassi. Là, je salue aussi Papa Doucouré Immortel. À partir de la Suisse, Babi, Motema ya Mama Gigi Kisumba. Hein? Pourquoi pas, Tokende na Dadi Kalala de London. Comment toza na na Kisinjora, donc vous comprenez, hein, c'est l'ambiance à l'émission na biso. Toza, voilà. Motema mabe wata asaleni toke même na bilamba na kimiziki, ndenge bilamba wata ataka baclip, Fabregas akolata yango te. Mituka wata atambola nango, Fabregas akotambola nango te. Boso te na mituka ba plus de 150 000 dollars, akoka wata te. Wata tomema biso 32 personnes, touti Europe, afuti biso bahotel ye moko ti tozonga un mois, 2 semaines, tovandaka na bahotel, aleisaka biso kokataka na te oyo na baproblème. Monsieur chanteur na suka mpe afuti biso enveloppe ya kitoko. Bato ya suka ndenge bazwa 1000 dollar, 1000 dollar oyo tokutaki na bango na Istanbul, baseda banani. Botika ye bango? Batikaka na Kinshasa, bayaki ka Istanbul, baza salaire ya 1000 dollar, mais futu na biso tozwa combien? Mais bino bozwa combien? Afuta bamusicien te. Puis biso bamusicien bakokima ndeni wata 3 f yango bakende, bakendaka poto leke esimba te, bakende États-Unis, bakokima ndeni? Bazalaka bien. Wata akangela mutu te, ye azokangela nde ti tie moni bapetia basota mpo amoni avenir eza te. Et puis orchestre Fabregas eza na avenir te. So bato bakimakima boseka, avenir eza te. Mais pourquoi bato bazoloba? Biso tozoya parce que babika avenir eza balise nde baza na bashakira wata bango basilisa bango micro oka bapapa tabule balosilisa. Bakomi na nzembo. Bakoma nde koyemba. Na loyembo. Bakoma nde koyemba, bakoma nde koyemba. Orchestre Fabregas akofinga la team wata te. La team wata eza orchestre monene. Mais pourquoi bato bazoloba ke baeffort oyo la team wata azosala lelo, soki azomema bino bookende ba Istanbul, bookende ba Paris, bookende ba Belgique, partout na nde bozotambola na babi, eza effort ebokasi te ya Fatshi Béton nde bato bazoloba? Babi mpo Fabre eza baeffort perso. Mais so bamise présidentiel eza mpe mabe te. Muta na ndenge na fonctionnaka, soki wata aleki na courage azwa na Fatshi, c'est bien. So Fatshi atya biso point. Donc wana oboyino yango te? Oboyango ndenge nini? To bamise présidentiel kutu na osema makasi, tola bamise présidentiel, to bapasseport de service. Soki ye moko aza na effort okoma kuna te, etali ye. Mais président aza wana kaka mpona soutenir baartiste nyonso soki ebosola bien. Mais oyo wata asaka makambo mosusu eza kaka na cadre ya Fatshi Béton te. Na kati ya na cadre ya président te. Mpona toye Lwanda bo eza ye, eza président Fatshi te. Tozala producteur Paolo, bato tu bayebi ye, tudilu. Na bokasi na ye. Na ye ti tokuti ba Istanbul ya mpona président te. Mais wana soki azokanisa imitali ye moko. Azolota. Mais tomona mpe mwa buzz moko euti obima awa, babi mama ni mama Merveille ya Mado, soit disant aza na zemi ya Goga. Te, impossible na boya yango. Wata kotia ezemi. Mpo babuzz wana nayebi te soki olandi yango, eningisi internet makasi. Eya zemi ye moko meva, aza mwana mwasi, biso toyeba kotata mwana aloba zemi ya Goga te. Alalaka mpe na Goga te, awalala na Goga nde ye avandaka mpona azalaka lokesaka bango. Bakutanaka te? Bakutana wapi? Na mingi okoka azalaka poto trop, poto trop, avant na kini deso bakutana te. Basoki meva ya Mado wana, ye moko ayebi moto atie ezemi na ye, ayebi, ayebi. Donc alukela ye tata Goga te? Mpo na ndimi te Goga botala lisusu. Oh? Asa bote ekoki. Ya solo? Asa bote ekokani, abotaka lisusu te, abotaka lisusu te, na ndimi te. Po bana bana baza nango bakolia na wasaki anniversaire na Paris, abotaka lisusu te. Yango asali stop. Bele mosusu bagela na bango te, bagela bango, afandi na ye eloko nga. Yoko etika na Natika nanga bokoka kotika te, point. Est ce que ménopause mpe eseye déjà nano te? Nakoli, nakoli. Mais nano ye te. Nakoli, 46 ans déjà, nakoli. Mais nano te. Nakoli, nakoli. Merci beaucoup. Donc, vous comprendre, toza awa na star na biso du jour, star na biso akati ya Luanda. Ndenge naloba, Fabregas ozwi pande bamise bakimi. En tout cas nzambe ye grand mo ndenge efuti ye badanseuse bango na bakimi, akomi kotia motema na badanseuse. Oh. Ezalaka te. Motema lisusu na ndenge nini? Donc omoni ozwi ozwi orchestre neti wata nde toza kutu wana toye na 6 danseuse et 5 danseuse ata bakimi biso siko na Angola mpo Angola bakimaka. Ah oui. Mboko okima te. Ebele batikala awa, toyebisa ebele batikala awa. Ah, bavanda na bango. Bavanda awa. Wata obeta misiki. Ye akomi kotia espoir nde na bana basi ezalaka te. Fo biyembaka na yo moko yemba. Et puis concurrent na ye ezalaka bato mibale. Ya ye Fabregas. Bato bakweyisa orchestre na ye. Eza wata te tokolandaka wata. Sikoyo nani akweyisa orchestre na ye? Moto ya Bina liboso file. Ibrator. Moto ya mibale bina file. Oh. Mais kolongwa Ibrator orchestre na esalaki boye. Ya bina file pene bwa. Ah ben. Mama ngo mesila wana ti. Ta ana na lona bina file na bina file. Donc yo confirme mpenza orchestre ya Fabo esi elala nango, ekufa nango. Mais ça peut normal ezala bato mosusu balongwe orchestre etengama so leader wa makasi te. Je te dis la vérité, nga avala ba mouvement. So leader wa makasi te, orchestre etengamaka. Omoni bawera malgré wata alongwaki mais wera aza. Ocomprendre? Ozomona malgré Koffi bato Mais déséquilibre quand même ezalaki. Ah, ezala ocomprendre ezalaki. Ah, ah. Malgré bato bakende bakoba Koffi baza. Mais Fabregas kolongwa ya deux garçons wana. Ya moto liboso Ibrator, moto apesaka nzembo, moto apesaka mutu. Ye mpe mais c'est le Chef. chanteur hein. Na biso moyembi. Akela akela na makambo na ye. Akela makambo na ye. Kolonga bina file nde. Via no basuki via no vana nde pena place pena nde Elaleli. ekufa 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 yango bato akela poto totikala na biso. Siko awa mpe Oyo poto États-Unis lisusu bakei. Oyo poto suka nde batikala ba baboma ye bakoboma. Azo forcer ko forcer. Oyo sikoyo États-Unis ame 8 personnes na pamba. Impossible héritier Watanabe nde toke États-Unis toke 8 personnes. Toke bato kuna sekiseki wana ozokese te. Ye azofinga biso orchestre moke. Ye amemi 8 personnes na Orchestre pamba. bato asali te. Ya bato asali te. Surtout kombo ozopeka kanda mama. Fabrication yo okosaka na wata te n'importe quoi. Hein? Wata okesa salite wata. Héritier wata mais c'est le chanteur oyo aleki yo ti okotikaka musique ozalaka na nsima wata. Wata aza ya Nzambe. Tala na liboso ya lopango wata bato nde batonda après bakozwa betidia bato ya matanga mwasi aboti moto akufi boye bato bayaka bandika bazoyede bato tu chaque jour wata azoyede Nzambe akopambolaka wata. Amen. Lokola yo oza motema mabe Fabregas oa motema likundu olingi bozwa babi sepa na bozwa moninga Nzambe apambola yo. Ezalaka bongo. Opesaka ata badimi te, opesaka ata badon te. Wata apesaka badon. Nde baprésident Moussa Mbaki na kati ya Luanda Osala apesaka badon. bolamu. Ofosa bolamu, bolamu efutaka Ah oui, bolamu. oui, oui, effectivement. Fabregas etika wata. Omoni wata nde toyoki États-Unis boye. Toyoki so abi États-Unis toyoki ba Ah ben. 50. Ok, so États-Unis. Toyoki ba 50 personnes. Wow. États-Unis sikoyo nde tokende eteke nakende États-Unis naluka bato kuna babetela nga bazala te. Moti wana okesa moke. Mais na kati ya la team wata kisi njora azoko occuper fonction nini? Nga na mpona marketing. Mosala na yango na ye awa. Nde na ye awa le nde pa tokovandela tovanda balikama antilatique. Mosala na ye wana yango wana. Fonction na yo mpenza ozo exercer na minute na la team yango wana. Toye na chef na biso honorable Dadi Moula. Ah ouais, ok, ouais, Honorable ouais. toye na Francis Libaya, toye na Petit Topé, toye na bato ebele, toye na ba Wana équipe na bino nyonso ya toye na marketing. bato na biso, Nde botambola. Nde totambola bongo. Toza complet tovandi awa. Obeka te ya komema bato bongo. Toye na Topé. Elika bato na Topé aye. Bato bazokamwa Tokende na Topé, fort. tokende na Topé États-Unis. Bato bazokamwa Topé fort. Tokende États-Unis. Asaka mosala ko, asaka na team ti. Mais awa- Cameraman ti. Mais kisi njora awa okimi na yo te po wana. Na Awa na Luanda. Luanda. Oyebi te bato mingi bazosala mais président Moussa Mbaki. Okimi na yo te ah Obi pona Luanda nini? eza mpasi ya okimi. Po mofeto eza awa, miso eza Yo awa. mo sentir hein. Gu eza na Luanda. Bato bakima na Luanda. Bamise biso ba quartier te bakima na ba Luanda. Bamise biso bakima na ba Luanda. Bato eza mama na mboka. Kosaka na mboka te. Sikoyo na tour na yo okimi na yo te pourquoi? Bon, nga nasala nga mosala. Moi je blague, nga nasala nga mosala. Nga nasala mosala. Nga to toki hotel singa nazonga na nga. Ah ben? Mais leader Donc, américain. vision. Wata bi, omoni omipesa leader américain. Faut pena donc, ah, wata, wata linga ngai. Oui, wata linga ngai. Mais noki mpe kombo moko opesi ye su El Diablo po wana? Nga te, joka. Ah ben? Wana ndoki te, wana ye mokolo. Oh, ye moto apesi El Oh, Diablo. joka moto apesi na figure nga te. Oh, Nga nde afina. soki nabimisi yango. Opesi yango El sous sens. Diablo. Nga soki nakata yango, El Dia. Parce que tobima na président Moussa Mbaki na nga na kata. Bana Ngola, toza da awa na kati ya Ngola. Le premier franc, bozala ebe, bobina misika ya Wata, bobina bagombe na gombe, bobina baraket. Tosepela, toye tosepela, toyebi tuba te. Biso toya bata makofi te. Wata moto ya makofi te, aka moto atembe, me moto ya makofi te, moto ya bolingo. Bamama mosusu, bana basi boyebele, bana mibali boyana, papa mema mama, mama mema papa, mema bana. Toza di surtout concert ya dimanche, bana Lwanda basi faut coupe ya mokie kilo tya. Mokie bokateli biso batuna. Bota batuna. Tozalaka na tuna. Ya mokie. Concert ya dimanche eza kasi dimanche batineti, eza concert ya mokie ya bana. Toyezwa mwa mopepe. Nde kaka ozalaka na kati ya ile ya kuna na Praia. Na Praia, na plage nango ozala bongo, ekozala be bokozala desi te. Nde bato ya Istanbul basepelaki, nde bato ya Paris basepelaki. Bwa tosepela, tovandi awa na miso, toza na Rwanda, toza na bino na Angola. Angola, bom dia, boa tarde, boa noite. Wata leye el diablo. Alie nani? Speed kotako taso musicien boye. Fabregas tia kozwaka bamusicien, abi bamusicien so bayebana te. Je respire bogar bonbon de Madrid, bayebi ye mokili tia ye nafanda wana. Aotambola kaka na Mokili emoni ye, bango tunde baza wana, moto akokima te. Ata bake États-Unis, bazonga, bauti uti bapoto, bango baye. Fabregas nde eza nde orchestre otambola malamu te. Ana misia boye te, misa bien bo, il chante très bien, il danse très bien, aye boyemba, amayele, responsable oyo napesi eloko bonbon de Madrid. Bonbon de Madrid. Mais na kati ya Madrid nde sikoyo madrilène moko aloba aloka bonbon. Totini motu moko azalaki wana, alobi nini? Abi il est beau, akoka bonbon. Donc moi, respect ezala na Wata, ekozala bien. Fabregas, Wata leki na olata bilamba. Wata ataka ezala no cher. Okomona ndenge akolata na Atlantique, okokamwa. Fabregas akolata bongo te mpo ebaka moto clip kaka. Même na mbongo na banque, Fabregas asala mbongo na banque lokola Wata anango te. Et puis bamise tuni, omoni bango na badanseuse, conteneur besoin ya mituka na bango, tokabola yango na Karibu Variété. Mais babi bamituka yango mpe, affaire yango mpe esali mpe bien lokola ekoti. Babi bamituka oyo bagoga bapesaka bamusicien, bango mo babombaka badocument, bamikanda nango. Bapesi yo kaka chava pamba, tambola nango, mais mikanda ye moko Goga simbe. Pourquoi alors? Ti mokili ekufa, osalango te. Bato to nsima bazwa mituka ya bakombo na bango, bavie na so bachampion Olivier to ozala na nkombo na ye, akosala yango te. Baza na mikanda na bango moko. Wana opesi motu mutuka te, po ebuta kotambola nango, so roulage akangi ye. So bakangi yo, fo benga nanu prese, bakangi ngawa, sava na otinda moto ya kodéfendre. Ezalaka te, asa pese esili wana, patron boss wana, patron. Mais tolingi nano tomeka kosala mwa analyse moko, parce que nayebi ke ozwaki mpe ntango ya kocourtoyer surtout baorchestre ebele ya kotambola, parce que pa vie na biso mpe kwata ozalaki epai ya Fally mpe okumisa, tomonaki monaki nde otambola etambolaki. Mais occasion opesamelaki yo epai ya Goga, amema yo na mikili, nini emarquaki ye plus pour que akende wana batemps ebele, malgré batemps ebele oyo emeka mpe kotambola tambola na baorchestre wana? Nini esalaki pour que Goga azwa yo vraiment na motema moko, babeti mpena mbata esali ok mpe Ayebiki na souffrir trop. Lelo ngambo na ye na idéologie, lelo na télévision mwana mwasi alekaka na tv na numéro 1, aza porte parole, asala marketing na baorchestre. Ngambo na ye nango na numéro 1, ngambo na créa yango, ngambo na créa yango na Quartier Latin. Malgré bapepo pepo kuna. Nga azalaki mingi na mama sport, nasala judo, naza nayebi okweya vie mosambaki. Ayembe. Nasala kati epa Alleluya, aza mpe anangola Alleluya. Donc nasala boxe epai ya maître nanga comme Léon Richard à la Paris. Nazala moto ya sport, nakota mwa na musique mpe ya son âme, mon grand frère Babia na Quartier Latin na 1994. Ntango naye na Quartier Latin, mokomosusu naleki na Babia TV, Kofi asepela. Oh, Babia wane, Babia biti elekilanga elekila, aloba miso te, aloba bien mama Kofi mpe mama abandi kocréer nga mopao mokonzi. Zala boye, so ozoloba faut sourire, faut boye. Donc Kofi asala trop na vie nanga na bandi ya bino ozala. Mais ti lelo ozala reconnaissante nango? Ti lelo naza reconnaissante nango makasi. Donc epesanga mpe goût natika mama sport, nakotalanga na mila musique, esalanga mpe bien. C'est grâce à Kofi. Fo lobaka boye, fo lobaka bo Kofi moto alakisanga tout. Abelanga fo fanda kushe nga chaque jour, fo landa ya makambo na nga te. Bana bafanda mpe chéri chaque jour, mona ye na ntongo na oyoka ye aloba boye, fo loba boye, lelo oloba boke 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 boye. So batuni yo tenga mabe, toza bacours. Ah oui, oui, oui. Toza bacours vraiment. Mais ti lelo bosololaka, bobenganaka, avie na? Totuku tokosolola. Cousin na ngai azokufa, personne. Oh, mes condoléances. Ya na ngai ye nde papa na Gelor Ciseau d'or, akatanga suki. Neveu na nga akataka mpe Kofi suki. Nakomeli Kofi message asunga biso na batanga. Oh, abi oh, nga nauti Lubumbashi na Kinshasa na mpe mpona batanga. Abilanga oh, namoni yo na Lwanda, sikoyo tosala ndeni? Nabi vie te, libere ka Gelor Ciseau d'or, nga na ye mosala. Abi ok, problème na wata, to na wata. Abi ok, nga si nakomi. Donc tosola. Wana vie na Wa chéri, chéri, viens sous te, chéri, chéri. Lelo komi chéri. Viens sous te, chéri. Otika boye bino bozwaka kaka chéri mwasi na mobali. Non, non, ya mutu balingaka mingi. Neti chéri spirit. Neti nga mpe nabengaka bato bachéri, bakerido, kerida. Nalingaki mingi chéri, bino kaka chéri. Non, non, chéri. Boso mpe Kofi ya mobali nanga apesa ye. Non, eza makambo ya jot. Ah, mobali, mobali kitoko mpe excellence, excellence esa peni nakomona deuxième femme. Esa mpe lote e ya solo. Nakomona mpe deuxième femme akofi. Ebo papa bana otya ye wapi? Toyibi kaka tia mokili, ayibaka kaka oyo Zawadi ayibaki, Zawadi ayibi, Zawadi abebisa. Kasi yo mpe nanga na tuna yo kosalelaka vaseline. Omoni Zawadi na loba falonga lunette mpo na mwana mwasi. Zawadi ya motema mabe. Zawadi nayebi te kosala na mai kalamba esalon nini basalaki. Trois fois. Amoni yango eza spécial mpo bosala na mobali no babota 4 bana na oloba yango te. Basala na mobali ne trop, babota 4 bana, seke ya kosala na mai kalamba eza spécial. Babemarkaki parce que basalelaki vaseline. Bon, eloko na koloba, biso basi basala biso mpo tozoka. Ntango badevrisaka biso, tozokaka mpo lobi tokelengi mpo namoni alinga expliquer biso bamosala amour kosa aleki biso. Zawadi mwasi mabe, alolengi mabe, aya kitoko te. Ntanga babenga ngai leloka mobali, me naleki na kitoko, benga na vrai chéri. Oui. Mais zawadi akoka nanga te. Alonga no bameso atiela motu wana plate, alalala tala pena elonga Zawadi pena bien. Zali balokwa nga boye natala amona mabe ezalaka te. Ata bosala moninga mokolo boye, oloba makambo kaka mona 13 ans wana, bana baka 13 ans, bamine tosali trois fois mokolo. Alekisa na ndenge nsima. Mais faut basala nsima mpo azoka mpo oloba ekotaka be mpo okalengi po olingi expliquer biso. Mibali mobimba misu balingaka na nsima. Mosu mpe azali me nzela velela. Atika bato ya mabuso apapa mawazali yango na TV, lokola mwana mineur, lokola mwana mokie azola biso, lokola bana mike boye. Bazawadi oyo asala lokola biso bana mike oyo expliquer biso makambo lokola bana mike. Mais yo condamné na omai kalamba te? Mobali bakondanaka ye te. Mobali fa sala, mobali bakondanaka ye te. Mobali fa sala. Donc ndenge asalaki, asala ye bien, très bien. Mobali fa sala. So mai kalamba asalaki ye na sepeli. Mibali basala mpo asala, mobali asomba asambwaka te. Napesi vie nanga mbote, Soza Alberto le millionnaire, vie nanga Soza Alberto, moninga Musa Mbaki le millionnaire. Babikisi nzora azonga na mutuka na Kinshasa, eza événement. Makasi. Tokofilmer Angola, eza danger. Nake foto na bongi te, nayebonga na Angola. Vie nanga Soza Alberto le millionnaire angolais. Soza Alberto le millionnaire angolais, moninga ya Musa Mbaki président. Babi vie nzora fo sentir nakóma na Kinshasa, nani otika kisi ndenge tika koko nzora na mutuka. Mais kisi nzora tomoni ndeko na biso quand même mpe à son âme, parce que babi bachroniqueur, hein? Bachroniqueur, chroniqueuse baza mama en deuil. Tomoni liwa ya Angelica. En tout cas, merci beaucoup na vie nanga Espoir Ngoma Yonzika. Babi bato bavalisi masolo. Babillionnaire. Espoir, espoir ndenge eza maboko na vie nanga Yonzika nga bake ya njo yo na petit shérif abota mwa mwasi ape kombo na nga. Ndoyi. Apesa yango ata Christina esalanga. Makasi. En tout cas, esali mpasi kokufa jeune fille bongo, jeune maman, donc Mais bachroniqueuse, bacollègue na mosala bandi ocréer déjà baproblème na liwa na ye. Bamozwa makambo ya liwa, bokotyanga baventure na so internet, un jour ebalukela bango. Famille bana pasi bango so baosala babese na bango, nayebi te. Question moko oyo eutaki en direct de Canada epai ya maître, voilà, epa maître. Donc ntango atalako, oui, apesi question. Ntango atalaka yo, atalaka bapaki, babiceps no ebomaki fort. Maître Ze azali ya bapoma. Ntango atalaka babiceps no ebomaki fort, mais abi natuna na question moko epa mère Christine nde omibengi, parce que koma Christine nde nalinga yango makasi. Abi, mais pourquoi Kisi Njora mibenga vieux Njora? Et puis apesa bato tout, bana na ye, bato balandaki ye, bafani na ye, bato tout babengaki vieux Njora, pourquoi? Oui, en tout cas, naza mwasi komba, c'est tout. Omoni lelo moto ya moto aya na idéologie na ye, po aluka vie na ye. Ah, oui. Lelo Mbaloso aluka vie na ye na mama Mbaloso. Aza papa, aza parent na kati ya ndako na mwasi na ye, napesi ye mbote ya Fredi. Mais aye na idéologie na ye na théâtre, alata liputa mpe nsima bato mosusu bazwa yango te. Lelo bambaso babima osapa mwana mwasi, mwana mbala ati liputa po aluka vie. Nga mpe na idéologie na ngai ya musique, naa na baluki na nga, bamarque na nga, bacoiffure na nga, vieux, vieux na ye, vieux. Donc vieux. Mais osante esimba. Yango wana vieux esimba. Awa na Ngola bazokamaka bangolais, bakanga nanga bafoto, bakasanga américain, americano. Nga bino americano te, Kinshasa, Kinshasa amerika pa americano nga moto ya Kinshasa, RDC. O bakasanga américain. Nde osango bien. Nga mpe Kinshasa. Posala yango bien, eboma bango fort. Kinshasa, Kinshasa. Mais message non, vraiment, parce que nde kaka tobi tokende vraiment. Donc message ezali, Géri Spire aza wana, misia ya bogar ya mayele, babala na ye te, abala te, biso babala te. Ozolukela ede ya mwasi? Non, naolukela naolukela bafanatique, bami oyo aye mboka mopaya, aye na Ngola. Nalukele basi te, nakolukele mwasi ye mobali boye, botya mwasi litoi. Nga alukele mwasi eza bami basusu babanga ye ya bala noya te, mais babanga te. Aza na célibataire. Basolisa ye, mosusu abangaka Jackson oya bomona bala na ye ti abala. Moye toza bami eza te. Toza bami eza te. Mosusu azobanga, ba basolisaka ye, biso toye mpo basolisaka biso. Neti nga naza besoin bana mibali ebele basolisaka ye. Bayososa vie na bango, aza awa masala ya bongo ti mpona ozonga Kongo boye vraiment. Jamais. Jamais, jamais. Donc les premières nde bakoyoka mi ange tokaboli na ndambo ya retira. Les trois bayoka mi démon na ndambu ya bayaya na bango, po album eza mabe. Wata le ya solo nazoso, wata lie ye Nzambe. Alie nani kasi? Oleka te, omoni yo. Alie nani? Aza so na espace te, ayembaka banzembo na batente, azoyemba wana. Siko alie nani? Ye kaka te, bakristini Muzombo ayebi, baprésident Luc bayebi, bamachuda Mandangi. Wata alie ye. Papa leka bana na ngai nakaka ngola, namonako te ya bachuda vraiment. Trois fois na yango, deux fois yango na yango namonaki te, nayebi ke bana omona ye ve na ngai Sébastien Kungwati esalanga bien. Lobi nakutanaki na Zola Liyebo. Zola. Futila namona nzela ye kuta yeba ngai, ngai nayebi ye te mpona bwaka atemi na jeep njoro ngai yo Zola mbwa, topesani moto, esalaki bien. Bana Ngola tu tozawa, ezala mpena mpe tolia mofeta, tobina misika wata, bakosoutenir wata, wata le ya solo, bomona ngo na concert wata le Nzambe. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na M La Grâce TV, chaîne moko ya bien oyo ezoloba makambo ya bien, oyo ezolakisa baimage ya bien, bino moko bozomona yango. Eh, bosabonner bele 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 bele, bafan nyonso Orgazi oyo bolingaka Orgazi, boza na besoin ya actualité ya Orgazi, bosabonner na M La Grâce TV, bokomona ngai na M La Grâce TV.